na bandi. Bonjour Fumu Ndalampanda. Ouais, bonjour au mwana balungu, au mwana bilimo, mwana Christian Mokela Pembaka Lunga. Donc mwana moto azotala partout dans le monde ati. Na bato tout bazo tia ba idée na bango makasi parce que moto na boyebi, wa na mateya ya kanda bazo tokisa le posoboino na nzela. Parce que le posoboino bazaki boyebi, bazaki bosomi. Bazaki boyebi bazaki bosomi donc le Fumu Ndalampanda na ngola, mwana te kutugoli sana milimo. Mwana yena mugila carnation pe azo pikisa bato ebele bato azo pika bato azo kamolama. Fumu Ndalampanda bayebisi biso ke bayebisi biso elo omona nati na yo question ya liboso mpona nini balobi ke moto soki akufi akendaka wapi biso balobi ke oyo akendaka na lola yo koki koexplike biso eske moto akendaka na lola to ndenge nini matondo mingi wana ezali lolenge bareveil to bakatholike nde bayelaki bino bareveil to bakatholike nde bareveil tous les pasteurs reveil aza aventurier parce que tous les pasteurs reveil aza aventurier parce que bwani bazokozwaka biloko na bamboka libanda bazozwaka biloko na banigeria bazozwaka biloko ya minele bazozwaka basiance occulte yango esalaka babosesa bato bonzambe na bango babosesa bato bokoko na bango. Alors c'est ce que tous les pasteurs ya reveil aza aventurier tous les pasteurs de reveil soki bakoconstater kaka pasteur ya reveil na kati ya mboka oyo Congo mboka Congo ekele liboso te mpona nini moto soko akufi akendaka libela te moto soko akufi na kati ya moto esprit ya moto efandaka na monde astral esprit ya moto efanda na monde astral olobi ke tant totalaka filme ya yesu ndenge baselebre filme ya yesu omonaka na filme ya yesu ntango ake kobonda na kati ya ngomba ezalaki bakoko na ye babimelaki likolo yango ya ngomba bakoko be likolo ya ngomba bapesaki ebe message lolenge nini bakobaka ye. Alors moto soko akufi akendaka na mokili ya Pembaka Lunga oyo babengi yango lokola paradis d'Atlanti esika bakoko na yo. Alors esika bakoko na bazali esika moto asandi ake akendaka. Alors bareveil na bonzambe na bareveil lobi ke moto akendaka lola lola eza te lola eza te na sia moi oyo lola ezali te soko loni malamu ndo kobotama lisusu mais soko loni mabe obotama lisusu te. Yango boni bato ebele soka loni mabe batele bakomaka bambwa batele bakoma bakaye mpona yebisa yo ke lola eza te soko oyebake ndeko na bino ezalaka ndoki akufa zwa ticha limeti zwa tia na suki na yo to zwa bipoti ya mbwa tia na bitene na misu na yo omona tule bandeko no bakufa na ndenge ya mabe. Alors Fumu Ndalampanda aza na boyebi ebele ezali boyebi ya bangunza boyebi ya bangunza oyo boyebi ya bangunza azali Fumu Ndalampanda azali babengi apôtre Ntima Ndalampanda Fumu Ndalampanda mwana balongo oyo bapeseka azobikisa bato azokangola. Alors moto ntango akufi alors mpona nini bakolobaka soki moto akufi esili te bakanga ndako batikaka porte ipwelele batika porte ipwele mpona nini parce que esprit ya moto wana eyaka kovisite quelque chose ozala na mbongo na yo oza na bozwi soki ndeko na kufi atozala lopoko ya clôture bafungolaka yango te eyete bafongola porte wana bafongola porte parce que mpona nini bapesa bino signification ya porte elingi kobake moto akufi azwa kovisite bino donc moto akufi azwa kovisite bino azwa kopesa bino message bato ebele bazalaki connexion avec bakoko na bango. Alors yo ndenge oza boye mama journaliste ozobengaka koko na yo ndoki koko abotio ndoki est ce que yo okoma koko te okoma koko yo okoma koko te okoma koko. Alors ntango yo okoma koko bakango mpe kaka kindo ntango yo okoma koko bakango kaka kindoki wana bakango kindoki parce que yo ozobenga bakoko no bandoki bato alobi ke soki moto akufi eza na lie moko te na bato bakufi. Alors papa Ndalampanda excusez biso balobi ki banisu balobaka ke c'est nde toyoka bareveil balobaka ke oyo tokoki kobelela moto osi akufa te oyo akufa kozonga lisusu te. Exemple toyebi ke Fumu Kimbangu asalaki bikamwisi kasi lelo balobi ke soki tozobelela Fumu Kimbangu elakisi ke tozobelela moto lokola ngai soki nakufi lolenge baobelela ngai bakomi kosambela ngai wana quelque part place wana toyebaka te koyi koexplike biso matondo mingi botuna bakatolike wala bareveil wana bopose bango botuna botuna bango bareve bakatolike wana bakenda kosakrifie mpona nini moto soki akozwa kisi basenga asakrifie ndeko na ye. Eloko tondisi beglise wana bozomona fulu ya bato babomi bandeko na bango wana nde na mona milimo baosala bango propagande baoke kosula bango nde baame donc ndeko noyo azonyokwama
olandi donc moto wana akufi te donc moto wana comme moto wana bale kolia wana aza lokola esclave olandi pourquoi bike sacrifier bazo sacrifier donc babike moto akoti monde akete il faut sacrifier o asa makila de propre moto asa makila de propre parce que kolandi moto wana ake kosala ye mbongo siko bale de moto so akufa ke bela siko moto wana ake sala mbongo ndenge nini bato de l'église a rêvé tout ça bike na banda ke tous les pasteurs de l'église a rêvé ça escroc asa fatigué o ya tietembe a contacter ga benga ngalo bake pourquoi fumu de la part bike asa escroc ba pasteur rêvé tous les pasteurs tous les catholiques basa ba fatigué basa escroc ba catholique so mo ba kota na église na bango basalaka ndenge nini omonaka basalaka histoire ya boye badoraka nini parce que liboso ya tombe bakatholike wana bakunda bikuwa oyo kaka saint pierre eza kombo ya motu soki bakomi ke saint pierre ezake bakunda mokuwa ya saint pierre wana yango moni ke mokuwa ya saint pierre wana yango leosala nini propagande babatonda ebele pourquoi na église ya refe omona liboso te de grâce bakunda ebembe bakunda ebembe ya kopola ebembe wana te bakundi wana ya kopola wana ebembe wana te bepoli ebimisi mai wana nde yango nde ezobenda bato moto akufi wana o ndeko na akufi oyoke moto ndeko nanga akufi ndeko wana akufi wana ye nde sikola mokili ya molimo mpe ngangana azosalela yo mbongo donc ke azokende kobenda mbongo mpo bachange omonaka bachange mbongo ezolima bamama baotekala wenze mbongo ezomwana te mingi mama te wembo zo mate muta osala commerce osimba te pona nini ezala butu moko asimba biloko azala mbongo akisine mutu wana nde azorekite ba ora ya batu betwa na batu omona na kati ya famille moko na bozwi famille moko na souffrance famille moko babalaka ba famille musu babalaka te batondo mingi papa wana ezalaki question na biso liboso ya mibale tolobeli est-ce que bitumba ya est ezali mpona Congo mpona président to mpona ni mpo balobaki ke raisi azalaki rwandais yango bitumba ebandaki kocontinue sikoyo ezocontinue kaka kokoba kaka ezokoma kaka makasi sikoyo eza mpona nini okoki koexplike biso na seki so otali ashi na nga ashi ya boyebi na nango okosi peut-être que moto oyo aza moto ya ngunza aza ngunza azali moto atoesami na mikroso ya milibo rais bitumba oyo ebandi dasi na epoke ya mobutu ebandi na epoke ya mobutu mpe na epoke ya kasavubu sotalaka na epoke ya kasavubu babelish balingaki te lumumba akoma na katanga eloko sote na rando ya katanga tilo oyo bakatanga bayokanaka te bakatanga baza na rando oyo ezani rando oyo esele mpo bakatanga babelish na baaméricain nde batika rando wana balingaka te parce que bayebi ke na katanga mpe na este esika baminere ezali parce que quand on les a quand on les a dit quand on président na comment beaucoup changer ta 1000 présidents et là comment malonga ezati au chata 1000 présidents comment malonga ko zata kata Congo ata bo dit que dans sala chambre dans sala Congo là au malonga ezati parce que pour nini les gens vont reconnaître pe Mobutu vont reconnaître Lumumba vont reconnaître Lumumba bozwe pe maman Lumumba boyena yango guerre ya est considéré pour nini parce que guerre ya est baboyi ko constater baboyi ko benga bafumu bangunza bato mayele likambu ya mabele na bamboka bato bapona kati bamboka soki bato bawela makambu mabele babengaka ba chef coutumier babengaka ba chef coutumier bayaka mpona kokata mabele mpona kotia baloko bengi loka mindelu siko bino likambu mabele bosi botie basoda est-ce que guerre wana ekosila te parce que biso bakumbuzala mpa na ngola moto tokekeleme libo mwana balongo kumbuzala mpa na ngola kumbuzala mpa na mwana kitekelambo mwana balongo babiso nde toyebi secret ya mabele toza na contact na mabele este totobi este tobi rwanda eza mboka moke rwanda ekota mpa na biso plus de 20 fois parce que capitale na biso eleki rwanda mais rwanda pourquoi boba biso Rwanda oboma biso pourquoi pour nani Rwanda oboma biso pourquoi que biso tozangi boye bazwa likambo wana bapesa na biso bafumu bato bazale lo babenga ba chef coutumier te chef coutumier ya wapi luvila fumu wapi obimela wapi luvila no wapi te to lo wa mabele no wapi baza ba chef coutumier miyibi chef coutumier wapi chef coutumier wapi dans ton chef coutumier là ta pantalon hein là tout le monde chef coutumier là ta pantalon chef coutumier ça liputa baba koko batire so chef coutumier ça liputa ba fu baza liputa ye chef coutumier wa ba chef coutumier ba bibi
eloko ebomi mboka oyo eloko ebomi mboka oyo batie coutumier oyo bango bazopointe baza chef coutumier te parce que baiya nde na kati bazonga na kati na lingomba ya molimo na lingomba ya molimo bazonga lingomba molimo esika bantu abisi bato bamonaka babiso tozomona tomonaka ndoki tokoyebi biso ndoki tokoyebi biso bamba esprit likambo mabele eza mabele bambabele eza bamba esprit eza bamba bonzoto te alors na bamboka to babuna mabele bazola bamboka na bamboka soki babimeli so bato bawela mabele basalaka nini bakendaka na kati ya mboka basali bisibu bakaboli mabele alors mabele wana bolakata eza makambo rwanda atelemisi baesprit na ye rwanda atelemisi baesprit na ye lelo boloba 1 bobandaki 1 bobandi bolobi 1 bolobi lelo tokonstate ke rwanda nde aza na nsima 1 alors likama mabele ezali ka bakonstate bakoko bakonstate bavulutingi mbango bakoncentre bayaki pavita oyo bozomona yaki pavita oyo bozomona bakonstate bango ezali babenga bango lelo oyo ozobenga yaki pavita olobengi bango ke baza bandoki obengi bamuta antoine oyiki baza bandoki obengi bamuta obengi bafungima baza bandoki obengi bango ke bango baza bokiti surtout bato d'église de réveil nde bato badétruire bosomi ya bato bato d'église de réveil baza na monde ya losi monde ya bakisi mate ya mokie mbongo ebele aote ya 30 minutes ya prédication oyo etikali action de grâce civile et ça c'est la prédication c'est pas la prédication et ça prédication te olandi balobi ke vutuka pamba wa vidila tozonga kote tobungelaki moto na moto sala nkau na yo sala lokola représentant ya koko na lelo bakotulonga na poto koko abana libota na bino kombo na ye na luvila na bino ni mayo koko na melaka kombo nango ni totuli mwana kisasa yo buta wa bato ebele botie bakonzi baza bamingisila oyebi mingisila bato basomba kosomba mosusu botala mosusu elongi mosusu otala elongi elongi eza elongi ya congolais te otala elongi eza elongi ya sud africain otala elongi elongi ya congolais otala elongi elongi eza elongi ya gabonais otala elongi eza elongi ya este mais alobi kazali ko bazali bamingisila bakonstate biso batiaki kutuasikude biso bafumu baluka batiaki kuti bafrère batiaki coutumier oyo bamamabele baza na kati ya mboka soko moni chef coutumier alati liputa to lobi aza chef coutumier alati pantalon aza escroc me bakoko batiki baolani olandi fumukimanga alataki nini fumukimanga alataki nini me fumukimanga yo ntango omonaka fumukimanga omona fumukimanga na pantalon kasi fumukimanga onene frère fumu liputa elikolakisa honneur ya kozipa Congo omoni Congo na butu eya na deux sortes baluka Congo na butu ekomaka mai moni Congo na butu so basala mabe na butu ekomaka mai ebale yo ko bombe ebale Congo na butu ekomaka ebale Congo mona ona butu ekomaka ebale pe Congo no bona butu oyo ebalukaka mabe Congo na butu oyo okuta bato bakufa siko yo buna na bidebe alors bakonstate biso lelo totala chine évolue mpo nani chine évolue parce que bakorekonete bonzambe na bango chine lelo etongami lelo na kati na poto na mekili ya libanda soki moto ndeko no akufi bakozwa mikuwa ya ndeko no batimbo na moto batiango na kati ya molangi yo congolais kende bwaka molangi wana mabele soki balongole mosala te mais bango alobi na oke kokomisa bakoko na yo te eza kibondoke mais siko bongo bango bamindele wana bango bazwaka mikuwa ya bandeko na bango batia na kati ya molangi batumbi batia na kati ya nda siko eza mabe to eza malamu wana matondo mingi papa wana ezalaki question na biso ya misato tolingi toyeba différence nini ezali entre PV ya longo na église des réveils nini ekamoli bino na kati okoexplike oyebi nasekaka mingi omoni moto aye na réveil oyo eza ali na bale oyo babokaka ali na bale azalaki moto ape balongo azalaki secrétaire na église ya molimo azalaki pasteur te azalaki diacre te évangéliste pe te azalaki secrétaire na église ya molimo ali na bale kokeya uti poto réveil ekala te réveil ezalaki te yo oyebaki réveil bapasteur oyebaki bango moto aye na réveil eza ali na bale azalaki secrétaire na église ya molimo na église ya mpeve ya longo bamindele bazwi ye bakenda ye na kati ya poto bachange nde boye
boyebi tango babili ke yako sala nini re bayebaki ne leko oyo le poso moyindo akokoma fort akocomprendre bonzambe na bango so diteka biso na bango nini réveil ya zo salela biloko ya zo la saso kiti biloko ba mindele réveil et olia bandimi na ye réveil songa maka tous les là songa bo remaka tous les pasteurs réveil o ba yebani o a violaki o ranga ba bimara ni ba ina mibali leto yoka la pebalo o yoka pasteur boko bimara ni ba ina mibali o yoka ngo déjà si o kati ezali ba condition ba zo la saso kiti ko réveil bango ba bunga na sinzela ba zo reconnaître ya bokoko na biso te to bonzambe na biso te alors bonzambe na biso bazo comprendre yango te réveil bango ba osala saso kiti réveil ba koso bazo zwa réveil na yebiso na uti ko personne na kisa malwa ti ko loba na yo ete réveil ba sacrifiaka ndeko na bango propre ndeko ba propre endo ko se lokola propaganda donc au moni bâche ne zo le kawana ba la que simba kopo simba c'est des escrocs esprit ya moto wana zo rele la kata ndako na yo alors peut-être bazwaka esprit ya ba ana ba bloquer ba ko yoki bo kamala mabengo oloba avec mon camion na violé donc et donc kaboli biso biso na bango toza na bonzambe moko te bango wala bonzambe yesu te bala bonzambe yesu te baza na bonzambe ya nini mama journaliste na seki makasi na seki makasi mama journaliste seki makasi so bala bonzambe ni oh mais bango bana bonzambe science occulti bana bonzambe deuxième monde yebisaka rakaba yekele rekashika bala ya elobini olani yebisanga langi ni yoko lobi rabala shikalaka yaba yebisa interpretango yebisa kozo pasteur na yo interpréter rabala yikaba shikabala shipela yabaka yebisa interpretango yebisa papa lobini ni yebisa ye soko tete yom to la nanga la chaîne nanga ola nanga yebisa ya explique so ezani yebisa explique so ezani rabala shikabala yekebele yakaba kolobolo dekebele takalaka yaba yebisa ketani le langwana Blindé. Bah, il y a un n'importe quel yes, tu vas parler là. Mais pas parler là, parler là, il y a pas de noyau comme nous. Mais il y a pas de noyau yombo yebi. Et ça les crions va pessier à bête à l'église, dans ma bête à un mot, bah tu vas pas finir ça va mongo. Pourquoi pasteur on pas que poto mais yo mon niveau na poto te. Hein? Au sommet pasteur mumu tuka jipi. Maman on a de la moule bête à malekio. Le possible c'est que vous voyez. Au sekia. Yo to tsa ko fran o tsaka mabonza mazo la tanga paso eble o sa pasteur boko yambo aya baka ba na mbo yebisanga boyebeza mama je solo papa boza mama je so tala makamona tona mama journaliste tala mamona tela ba tela mineno tala ba yebisanga ya kosio yebisanga tous les pasteurs de rêver des millionnaires on a dit pas violer so va violer si ba kanga ba funda akeka kisaba kwa nenga sasa okele pour ça qui donne l'étudier maman wana ezali différence ezali entre église ya privé alors na église de rêve différence ali que biso tozokumisa bakoko na biso wana bazopesa te mabota bakoko na biso bazosalisa bato bakoko na biso bazobikisa bato na baboka libanda ngala kobenga koko na nga ko répondre nga mais est-ce que boka boza so bengi koko na ko répondre te lelo bato bazobala te bazobota te olani bato bazobota te babota te pona nini muda ba libala lia situa to aboti te pona nini alors noko wana na kindoki ebele noko wana na boyebe ebele na kindoki pe kindoki ya makasi ake kosala bisala sa mais soki ozoka bakokolo yebisi koko na yo oboni na nzambe afumoke mbango asala kopesa babo lelo nazobikisa bato ebele bazobota bato ebele bazosala bato ebele bazozwa babala bato ebele bazobika sikotela kaseni afutiki mbangu te nakasala mungenga te nakasala kipabita te nayebisanga kaka kele kosala biso tuna bango kaka rabala shikabala rekebele yakababa yeke shukabala yekebe super wana bakaka super wana super c'était sirène oka super wana c'était sirène sirène no afana na kati ya mai sirène no akonzaka mai nayebiso ekekwa mamari nabitone silo kekwa babari nayebiso kekwa mamari obilokela kuza ke mama maria merci et que comme Marie Sainte Reine qui règne dans les lots, à reine dans les couleurs la reine tout la katamaï. Donc tant que comme c'est que comme Marie on a contact na reine on a comme ça les reines. On l'a dit. Donc on a Marie Sainte Reine.
yo ne peut que Yesu alaki te sikoyo na kanga ba photo wana na yo tala film Yesu mona photo tala film Yesu mona caméra sikoyo baba jongo babi bon selon histoire alors que comment Marie Walezali c'était Marie c'était sirène qui règne dans le lot. Mais balobi eno mutabota ki Jésus Christ. Yene mama ya Yesu. Balobi mama Yesu yebisanga yi. Balobi Yesu Marie azali na zeme ebeli mobali te. Tu vois je bien mobali te c'est mon côté quoi. Parce que quand Bible nous dit que mutabas doit faire face sangana moi ça baba. C'est quoi zeme on est utaki wa. Babi que ça zeme li mosantu. Yebisanga. Babi que ça zeme li mosantu. Fumu nzala mpanda. Oui. Eza na question mo lisuna nina tuna. Matondo. Desi balobi ke église ya bolimo to peve ya longo. Balobi ke soki bolobi ke nzamba mpungu tulendo. Donc azali c'est que awa bosela ka mpungu, bosela ka bonganga, bosela ka kisa. Ko expliquer biso nzamba mpungu tulendo la kisini. Ba français baza bazoba. Wali ba français baza bizendi. Ba français baza bizendi, baza bazoba ndenge ni. Yebisanga yi. Balobi avion vol. Na français hein? Avion nene. Ndeke. Boyibi. Ah? Osekini. Osekini. Ba français baza bizengi. Na ndenge ni. Parce que biso lingala te biko destiné ba mona biso, te bile ko classer ba mona biso ko lo, te ko classer ba loba na biso. Ba français baza bizengi so ke yebisanga ba bi avion. Vol. Mutuka ezo volé à la route. Ndeke Vol. siko volo bango ba lo beleza volé. Moyibi. Hein? O sekidi. Mon français c'était mon pauvre. Yako boy na Assemblée nationale. Ba kota na Assemblée basanga lo moko te. Po muda ine beaucoup tu ya dictionnaire ya ba français ba di kota makele ba suka na lo malonga. Parce que français belé batia débat na Assemblée na lingala to na Kikongo. O ka mboka isa de kobo. Nzambe balobi ke nzambe pourtant na lingala liko ba ni nzambe ya makasi nyoso na français balobi ke le Dieu la français balobi ke le Dieu le tout puissant. Yango nde nzamba putulendo. Voilà. Ko ibele baye bakate balobi nzamba putulendo azali nzamba yoka mpungu bampungu eza. Munela le kapsula ni. Biso to sala mafuta. Na batite la biso. Olani, to sala mafuta. Toujours traiter ba cas esprit, munela ko traiter cas esprit. Afwa ko takala sa sokiliti, akumsa bozame na ye. Je dois bisa dans mari de nuit, ba to bota te. Ba to bota te o moni ba nebele. Ba to bota te tu ba témoigner chebele ba to ba so bota. Ba te ba sa ba so sala. To traiter ba cas, to traiter ka lokola mbasu. Buta wuti na mbasu na poto ba koko traiter ti. Maye siko a ba traiter mbasu. Parce que toi tu vas cas esprit toi dans l'icône ba ko c'est que biso to na boye. Zambe ya puto tadi que zambe ya makasi nyoso. Voilà siko to yi boyebi o to yebaki. Matondo. Zui yango siko ba téléspectateur pe ba zui yango ba zui mayele. Matondo. Ba o bazanga ki boyebi ba siko to Matondo. Merci maman journaliste. Maman journaliste ya Lusala Kenneth. Obona na biso na chaîne na biso ya YouTube. Ba beta kaka nzalampanda ntimba. Nzalampanda ntimba pona ba titre na biso ba beta kaka apporte ntimba nzalampanda. So ba beta on ba titre na biso. Il était sûr dans la poste à contacter surtout sur la mission ya koleka. Église est à l'avenue Inga numéro 7 référence commune à Séléma. Église avenue Inga numéro 7 référence commune à Séléma. Le numéro de contact na biso est à 090 plus 243 90 41 89 236. Wana numéro là c'est ba juif malamo ba juif fumu nzalampana. Ouais, le compris plus 243 90 41 89 236. Alors moto tango benga di fumu nzalampana moto ala kai zo tungisa ye. Alors teka le pango zo teka bati. Balongo na musala. Yete libale zo simbate. Bakabozo ke liboso te. Bakanga bango babala kate bakena liboso te bakunda biloko na kata lopango abota te. Mama fumu kimba ne balaka ko boko te azobota bato bodi bale bele bato fumu nga boti si bato basala kate bato sala bato bato bazo zwa baya. Conseil na opesa baba
état que ngunza na pesi na président de la république alors na biso pa la république apesa mabele ya este na bafumu pe akostate biso bangunza tobunda bitumba tokota kuna ndenge ya spiritualité bitumba wana ekota ndenge ya spiritualité oh ama pourquoi pas tolo nde na miso ya butu na miso ya moi miso ya butu na miso ya moi elikoloba ndenge nini ana miso ya moi oyo naomona yo boye miso ya butu naomona nini nabatela bapate na nga oyo kuti fula bato wana nayeba nini nabatela mboka na nga miso ya butu ako namona makambo esoleka naomona na oyo koyeba président de la république naomona na barévélation ebele naomona ngo naomona na mabombami tola mayebela koloba ezali ebele mais mbala nsima napesi bandeko nyonso bana na biso mboti bandeko nyonso ya France États-Unis napesi bandeko na biso ya na France oyo babaki balobi ke papa esengeli otelema olanda otatola obimisa bosolo mpe vérité napesi bango bamboti mpe bandeko tu ya mboka ko napesi bamboti bandeko ya Brazzaville napesi bino mboti bandeko nyonso baza na mikili ya libala napesi bino mbote beta kaka apôtre Timba Zala Panda yo toyaka na biloko totekama te soko oteki biloko mbongo emwanaka te kontakte biso tokobondela mpo na yo bafere na yo yokende liboso te kontakte biso tokosengela yo bafere eke liboso libala ezosimba te kontakte biso tikete nzambe bangunza apambola biso